la vision que le Seigneur a donnée à son serviteur, le évêque Joseph Mwenzongo, de chercher et gagner pour lui les âmes perdues. Zamba Pambolayo. Je me suis fait honneur d'annoncer l'évangile, là où Christ n'avait pas été nommé. Je me suis fait honneur d'annoncer l'évangile. Oyebi, le dimanche, c'est le jour du Seigneur. C'est le jour de l'adoration du Seigneur. Le dimanche. Ce qui le lot dans l'école, dans l'air autour, beaucoup de l'école les andegeni. Poani. Fonction publique et signing. Banque et signing. Entreprise et kangami. Parce que Congo c'est un état laïque. Baïbi que dimanche les hommes kolo basambelaka. Bakangi ba école, bakangi ba banque, bakangi fonction publique pour permettre bato sanini. Bakende ko sambela. Pe na kati mibeko zo minzamba pesaka Moïse ezana mobeko moko lobi tu sanctifieras le sabbat. Hein? Dimanche les hommes kola ko sokola bilamba te. Dimanche les hommes kola ko kende ko tala babo kiloti. Nous avons besoin d'informations. Dimanche, nous avons coloté à côté de poto na balabala bobeta bal. Dimanche, nous avons coloté à marche de santé. Tant que vous allez sommeil, vous allez na prière chaque jour. Et ça la midi, ça la tombe, ça la pourquoi tu étais là. Mais tant que nous avons appelé sur Moussala, au bout de jour dominical, au commission jour à marche de santé. Pour nani ni mutu azala kaboui. Ozana senza matombolio. Amemio likola ngomba. Monto amemio na ngomba eza Jésus. Metango komi kuna omoni Eli, omoni Moïse, obito tikala to sala bino 3 tantes. Mais monto amemio kuna eza ni Moïse ni Eli, c'est Jésus. Est-ce que ça va? Dimanche eza mukola bibembete ya matanga. C'est le jour du Seigneur. Soko moni mukola dimanche. Mako bimisa bilamba po sokola tia ngo na mutu nzambe na lola za na kanda na yo avant que ne ko sala musala dimanche il faut d'abord commencer par adorer Dieu oya pesi opema ya bomoy zamba pambola yo bato musu bazo pambwa mate mutema mabe ya nzambe te mais nzamba yebi yo mala chômage na yo évêque asambeli mais nzambe ayebi yo malam à comprendre que yo a ko contrôler yo soko za chômeur soko za na musala te a ko contrôler yo bien mais soko zui musala okoma ka lokola mbo akati singa olobi na nga menite na ebi maman moko akoti na bidon nga papa tika na no papa tika la chômeur bolingo na biso ezongi lokola mikolo azo sala te nazana mobali lokola mikolo aza chômeur nazana mobali na kati ya ndako tokofana masolo ti totai télévision bana balati 23h harmonie ezongi mais mobali na ngai soka azwi musala azalaka normal te bato bele baza aboya masanga te piaka boya masangate, yo boya masangate. Et ça mpiaka. C'est pourquoi na chaque matin, soki biere monani omelaka na yo. Bosiko nzambe po abikso na molimo solar, il faut tiko na mpiaka. Nzamba pe sombongo il faut pe sanzamba assurance ke na koli. Mbalo meme na zimbongo na kozongela masangate. Olobi na nga mena bien te. Na lingina chite koloba boye. Na oye bisaba homme marié o bazawa. Soko za na mwasi no ndako. Mwasi alibanda ko lingode na muru vrete. Soko za na mwasi obala. Oya libanda azo linga yo te azo linga poche. Pour comprendre que ça déjà terrain à battu.
Oh, en tout cas, nalinga nanga mibali na mona no mobile bogar lokola yote. Entre nous, de to fandia o mi lamu, o sape na miroir. Est-ce que o sa bogar? Non, entre nous quand même. Au moins de na zaboko, na yebi elongi nanga bien. Malgré mi ce mot na kanga moko te mais miroir salisa ngai. Na yebi elongi nanga malam. Est-ce que papa yonde ngo sa bogar? Osoki na moni te na zakane sengote. Non, eza yo mutute. Alingaka mono po soko ye po shino pe yaka. Za pambolela ngayo. Omoni to salaki na ba mama semaine mobimba. Menzamba salisi biso lelo to sala réuni na assemblée nationale na Sénat. Na zote na congrès. Na semaine to zaka na assemblée nationale à Pamba. Sénat ezalaki te. Lelo na chambre haute na chambre basse présent. Alors on sala discours à la nation. David azalaka roi. Loba simananga roi. Tombola mungongo. Matsa volume. Azangaka eloko te. Azalaki na mbongo. Azalaki na bozwi. Mutu moko awa na kati na biso akozala na bozwi lokola David azati. Ande to fandi awa. Na keda David kutu musika soda David. Oui. Ndeto fandi awa ndeto même ngai moko d'abord mutu aliboso. Ndeto fandi awa ngai mutu nazote ya soda David aleki ngai. Bosoki soda David aleki ngai. Bongo ye moko David. Na barwanyo so bazana bomo. Na ba bakufa, na ba okoma barwa, moto aleki David na mbongo azate. Mais yoka moto mbongo azolo baboy. Abi l'Éternel est mon berger. Alléluia. Alors l'Éternel est mon et je ne manquerai de rien. Alors l'Éternel est mon berger. Tout n'a pas le biboy. Il fut berger toute sa vie. David a zobé nganzambe berger pour ya zalaka berger. Ayebi rôle ya berger, ayebi responsabilité ya berger, ayebi charge ya berger, ayebi fardeau ya berger, pe ayebi avantage ya ba brebis au bazana berger. Inatuna kanano bato basaka te. Comment basalaka ndenge nini? Bato bazanga nzambe. Basalaka ndenge nini papa? Esiko moninga naza même fièvre na fuka makala binkolo naza na fièvre. Nazo mela ibika pe me yango moteko bikisanga te médecin nanga yoko mono Jova Rafa. Le médecin soigne mais c'est Dieu qui guérit. Soko moni muto komana porte ndako na ye ici il y a un guérisseur, c'est un escroc. Qui peut guérir? C'est Dieu seul. Guérisseur azate. Oya comment guérisseur na kwena bino aza escroc. Tango zo zongo kuta le pasteur ben le baki na ngana bisa oza escroc. Guérisseur. Tala molonga ba maladie akoma. Tala ba maladie belé, guérisseur. Celui qui guérit c'est Jésus. Bato bazana nzambe te basalaka ndenge nini? Kozanga nzambe kobika ndenge nini? Mukili ya boye. Mukili yoka bato moso monde béton, monde en co. Papa uti ko yebisa biso, état moko efandi décider, ekote l'état mosusu sans motif, ba welele loko te, akomi ko kwesele ba immeuble, ba famille akomi déstabilisé, ba entreprise kangami, bato bakomi ko kima, ba propriétaire bakomi ba réfugié. Tala na sena moi oyo zanga libala kozanga Yesu te. Est-ce que naza clair? Zanga musala frère, zanga musala kozanga Yesu te mama. Zanga fond ya commerce ya malonga mais Yesu azala. Soki Yesu te mobulu makasi. Soki Yesu te mobulu. Olobi nanga amen te.
bato mabe baleke belé bato malamu baza mingi te. Bandoki ba sangani. Yango semaine toko banda lobby. Toza na séminaire moko ya makasi. On zamba ko délivrer ba famille na biso sous l'influence à sorcellerie. Oyebi famille o kindo kezali même soko sale foro mata. Et ko simba te son zama kangoli yote. Bandoki ba sepela ka sobino so bokukana. Hein? Ndoki ba sepela sobino no so. Yango so mona mweso na tanga Salomon alobi na roi alobi boma mwana wana kufa po biso to sanini. To sangai. Bato belé balinga bokukana. Bosala ndenge moko. Mais na lula nzambe azali. Alors l'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il n'y a pas le roi le plus trahi comme David. David a joué à la trahison dans ndako na ye moko. Son propre fils abimaka rebelle. Nazo bisa mutu moko aza trahi na niveau musala. Oza trahi na mobali oyo balaki. Oza trahi na mwasi na yo. Oza trahi na ba camarade. Oza trahi na ba membre ya famille na yo propre. Na ebisi yo okobanga eloko tepo ya wazali mobateli na yo. Bien-aimé, bazoze les na yo, menzambe akotika yo savirete. Boato yeso mataka, maye kotaka. Medindaka te. Abi l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Ataba tiki yo. Okele la te. Ataba pesio mukongo. Oko s'en sortir. Et belé bakamwa ka oza vivant. Pe oza en bonne santé. Pe ozo lata bien. Bakamwa ka. Yokana bisayo. Batebele baleka awako bakamwa ka la grâce. Ah bon? Église yo. Et comment boy? Bato musuba kwa vuete me bakamwa ka yo. Nzamba pambolela ngayo. Nzamba pambolela ngayo. Na yebi garçon moko na poto a fiancé fille na Kisasa ayepe a bali garçon na zaki na ndako azotonga chantier ake bali mwasi même ba kende poto ezate atike na ndako azako tonga abizala na ndako awa akumutinda mboko mwasi azotonga ka ndako ko bongisa esili de niveau atindi biloko nyoso atie na kati zamba pambolo garçon na ye chauffeur na ye ake kolingele mwasi mususu cousine na ye abi mwasi ozolinga wana si abota bana za mukolo aza mama bana tandinga si anuni na so peso cousine nga za fresh muto apoto pe lokola za na nzambe te acede sera yeko lukanga na bureau azolela abi papa mona ba zenga lokola mpunda na sali nyoso ponda konesila na biko banga te lifuti nyoso bato mokili ba million nzamba ko rembourser yo ko swana te ko bunda te tikela nzambe dossier oyebi nzambe soka linga corriger banguna na yo ha ndeko nzambe soka linga corriger banguna na yo yokana bisa yo mwana mwasi aleli abiko banga te e humilité nzambe yeko pese libala mususu mobali wana lelo aza vice ministre ya gouvernement lelo aza vice ministre lobana nga amen bazo fana na Montfleury ndako ya de niveau l'état buki atonga ngo na place ya mabe l'état buki yango place ya tonga eza place ifo tonga te na quartier omoni soke ba 15e riti na suka balobi wana ezali place ya Onatra ndeko ndako esila ngana lobi eza leta te bo ndako eza ebele sikwa babuki te nabi musalo mwana mwasi asalaka motoki na ye nzambe eko kwesa ndako na se tombola loboko mobali loba nkolo à partir de tongo na lelo na longoli souci mabelo so bato basala ngai na échange abolamu nga na sala bango yo kozongisela ngai yango
Au nom de... Il est ton berger. Nalobi, il est ton berger. Tika batako seka, baseka. Oya ko tiola, batiola. Oya ko finga, bafinga. Oya ko manquer respect, ba manquer. Mais tu as un berger qui ne te laissera jamais dans la souffrance. Il ne te laissera jamais dans la souffrance. David alobi, bo sala ba complot, bo yokana. Mais j'ai un berger. Je ne manquerai. Ata bo botolinga. Bo botola. Ata ba bengano na lupango a famille. Bima malembe. Oyebi ngai tolandaki maître en droit azopesa biso ba explication ba droit na biso. Oyebi ezana bato mususu famille ya mobali na makamba droit ba yebi yango te. Ndeko na bango akufi ba ye. Babe yakinde libala. Kanga biloko kende. Omona pe okeko zula bango maître John. Maître John ya auto na maître John yo. Oyebi famille olingo kufa. Osali ki avocat si classe ba para ba dépense ba minerva na on campus po tango bonga yo eko kota ki avocat na ba famille yo lingo kufa maître John abi oyi bando ki bazana ba menace moko ata l'autre petit oyebi ngai abenga avocat petit abi petit oyebi ngai na za chef coutumier na fani na bokonzi papa na ngatikela ngai so saka na ngai na kolimwisa yo bo siko ye maître avocat andi maliwati ka mwesi na bana po yo so lupango bala tikela ki tala il y a un avocat qui ne recule pas. Il y a un avocat qu'on ne fait jamais peur. Avocat babangi sakayete azonga kasimate abanga kandokite abanga kamarabute abanga kabafamite. Il s'appelle Jésus. Ce que yinelio kende pas maître avocat le plus suprême qui s'appelle Jésus. Le bananga médico. Obi Yesu so ninga établir na droit na yo. Mutako boya zate. Noko akufi atiki lupango. Neveu. Ayeko za lupango noko na ye. Abengani ba cousin ba kolo papa. Nsoka noko na zalaki douanier, série à Kala, douanier le bazar sur le côté. A douanier ya Kala. A Tonga banda. Et a sombeli famille le pan on a Petro Congo pour y malam. Abi famille n'angeza moto. Pona kabula bango na bana nga fona sombela bango ya bango. A sombeli bango le pan on a Petro Congo ya bien. A lobi na bande kwa basi, na bande kwa mibali, na bana na bino, le pan on a pesi bino. Oya matonge ya ngai. Na bana na ngai na mwasi na ngai. Famille bateki ya Petro Congo po mwana kende poto. Ndeko bandoki bazali. Oyebi soko zo lukandoki azala bien ya ko lukaka yo souffrir. Bateki ya bango ya Petro Congo faire voyager mwana poto. Mwana ko belanga ba faire voyager poto akende te. Ye wana eko ngwanza mana lupango noko na ye. Tango noko akufi. Abengani ba neveu, ba cousin, na ba cousine na mama bango. Loko azalaki mutu amakasi ayebana ezana bato muso asala droite mais azana ba camarade ba magistrat na ba juge na ba avocat so bozo samba bino mbale c'est déjà vaincu d'avance a comme une influence na ba barreau a comme une influence na ba tribunaux mais asala droite mais yoka langage na ye azana langage jargon juridique on dirait mutatanga droit abina longi bango na premier degré na longi bango na deuxième degré ba interjeter appel na longi bango lisusu. Mais atanga droite exia ko funda ka bato na ko sambaka akoma droit akoma juriste. Ndeko ba funda wa azana influence ba funda azana influence. Famille no so ba ke ko luka nzambe. Soki famille mo mbaba ke ko luka nzambe. Nzamba sala kakaka. Famille mo bimba ba ke ko luka nzambe. Ba ke ko luka avocat ba avocat magistrat wa zo ka corruption tie. Bien aimé. Neveu anazo sokwa na salle de bain. Noko na yo ya kufa. Abimeli face à face. Waneza noko te moto so akufi akufeza Jésus. Alata kinde lonya noko po abangisa ye. Obi so alata ke lonya moto abomoyi. Alinga bange bien te. Abi fona late lonya moto ya kufa si bokunda po banga nga libela.
noko mobimba na moi na salle de bain na moi na éclairage na courant na moi ezo beta ndoto te vision te o telemi ozo sokola pas oncle a telemi pas alobi yo na somba biloko moto akufa zo rappeler histoire en famille abi na sombela bino lupango na Petro Congo boteka yo moto teka yo moto ona sombela ki mwasi nanga na bana lelo bana nanga bakoba malere na famille mama bango na mombele nzoka bano bakola ki na vie bien ultimatum esa na simbi yo te noko na beti yo te alobi na yoko pesa yo premier avertissement soko siko sokola lata kanga biloko bien aimé obi tango siko sokola bimi à jamais akeluka pasteur yoka pasteur les esprits de mort il faut tout sambela tout sambela les esprits de mort ils amakanisi na bi pasteur ndoto te face à face oncle mobimba pasteur aye wana veille l'église katanda ngai na okota makama ndengo wana te ngai o mutu akufa kolo lupango yaki pe ngai na ya veille lupango ya Petro ko ntango te ko pesa nga combien bo yo fanda ko pesa nga combien ngaba bituma ne wana kota kate aussi sango yo moko o veille de prière ndeko bazana veiller église bazana salon na pasteur ba obeka na ba démon akeko se soulager noko bina bisa ko bi OK bengela nga ba pasteur zwambata ta bien aimé moto aganya kwei ala mukabaka AVC akoka suko lobate AVC ba libera ndako bake ko benga bakolo balonga bango na ba tribunaux balonga bango partout mais bake ko benga bango sans procès boya bo récupérer lupango na bino papa na bino koma ko bima so ko bimela bino moko boya te papa na biso bimela biso te wana eza Jésus wana eza avocat magistrat de tous les magistrats qui s'appelle Jésus. Alléluia. Tombola le boka mobali. Le ba Goliath nyonso ya vina ngai. Akufa. Goliath ya famille na ngai. Goliath ya bana na ngai. Oya zangi sabango kimia na tongo. Azangi sabango kimia na pokwa. Akita na sia mabele. Au nom de Jésus. Bien aimé, Zéla. Nako sauter ba verset mususu. Na suki na verset 5 bisika passé Jean-Marc. Asuki. Alors tu dresses ma table. Papa yelanga 4 kiti wana. Awa. Voilà. Tia mesa na awa liboso na yo fanda. Oh, okay wapi? Fanda wana. Ese sani moko za église zanga biloko ndenge to mono to luka sani protocole. Ata plateau mama yaka nango. Sope lutu ezali na yaka nango. Protocole zanga sani. Pesa nga mulangi wana. Oyo. Pesa. Alléluia. Yaka. Bofanda na bakiti. Yaka. Fana na bakiti. Loba na amen. Nzambe alobi boyi. Yé Nzambe a dresser les tables. Oui, verbe dresser. Verbe dresser. Si on dit que la table est dressée, ça veut dire symboliser ça. Bongo? So, dresser table veut dire dresser.
yango moni ba conséquence au 4 classe baba na aussi sa classe na suko za ko boy au moni conséquence lelo ko dresser table veut dire ko tia biloko ko lia likolo ya hein likolo ya mesa nazo bisa ba femme mariée faut que lakisa ki bo mwasi na opona ko servir mobali na yo mibale bele ba invitaka bato na ndako te pona mutema muyimi te mais soni mwasi na ye assassin oui assassin moto abomi fufu na moto abomi mutu basi baza ba assassin bango nyonso mobali akakobenga bapaya na ndako te po madame problème ni za madame aibi ko dresser table te loba na amen basani ebele na ndako basani ebele eza na vitrine mais akamata loso sani moko azui pondu likola soso ale azui kifini ko ale pa alalisi sani moko likolo mesa sani moko pe akamati lutu asimbisi yango sikono mama basani tu eza na kati wana ya nani oh pona bapaya yo kana biso mopayo aleki bapaya nyonso na ndako na ngai ezanga moko mopayo nene somba basani na ndako na ngai po babombelaka ye basani na ngai kitoko ngakolo ndako lena na basani mabe ye mopaya babombelaka esani po aya kolia hey yango na linga mama dasa na sani ya mama dasa akolakisa bino fufu loso kwanga pe makemba batuta merci peye moko azoleka abi oyo eza nzombo akokalinga oyo eza balamba na musaka oyo pondo alimbondo safu pe eza wana donc so olingo lia no makaku te olie nzombo oboyi nzombo olie olingi te musu ezali pe azo biso alobi papa musu ezali tala yoka na bisa yo il faut traiter en bal no bien biloko nyonso na pe loso eza na ndako fufu eza na ndako kwanga pe eza na ndako okotia nyonso o mutu alingi alie oyo ko est-ce que soki babwaki loso alobi eza lisumu bato yo somona barenyaki tango bango barenyaki ye arenyaki te azalaki na pasi azali ko souffrir na lingina lo banoke barwa mibale barenya seri moko na Israël te il faut moko asila po mososa nini ati lelo bazo renye na famille atata mwasi na bino tika bango barenye bana mama kulutu bazo renye obiso nde to balaka problème ezate bo bala obiso to mataka avion bo mata mais l'Éternel est mon berger. Alléluia. Ya sombi voiture, somba na yo. Somba a clôturé ma solo mi tukate. Kobeta libakute so sombi voiture. Pesa nzambe merci. Lobake ya sombi. Nzambe zo loku. Sikota nzamba ye ko tombola yi. Bango sili. Boko renye na bango nzela mokote. Boko pombo mana bango nzela mokote. Boko bala na bango nzela mokote. Tika bango babala. Tika bango basomba. Tika bango balata. Tika bango basala concurrence. Tika bango basalo bazo sala. Tika bango balobana. Tika bango bayokana. Tika bango basala ba complot. Hey! Tozana mokili moko ya pasi. Osomona malere ekweli ndeko yesala bato moso elengi. Moninga zolela. Osanga mawa.
Bible lobby, celui qui souffre a droit à la compassion de ses frères. Moto ya zole la ba consola kaye. Mais to komi na moment moko moto azui problème ba lobby azui. Ayoka. To komo na so ko sala ndenge nini. Tala, l'Éternel est mon berger. Bino ba beta masolo mais là les gens se mobiliser pour ngai. Olobi na ngame na bien te. Il dresse une table. Pas derrière mes adversaires. Nous avons besoin de provocation. Nous avons besoin de provocation. Nous avons besoin frère. Nous avons besoin de voiture. Nous avons besoin de la vie à Makolo. Pour tant que nous avons une voiture, nous avons la Makolo. Tant que il faut que sa loi et nature. En face des adversaires. Il dresse ma table. Ba diverser bazana nzala. Ba lieti. Bazo kemba. Nzamba pambola yo. Yango il faut zala kamala muna batonio parce qu'on ne sait jamais. On ne sait jamais. Yoka. Mais pasteur Jean-Marc. Tant que la vision à verset 5 wana papa. Tant que la vision à verset 5. Oui, mais ceux qui nous ont adressé table no bona biso banguna na yo, et ça très dangereux. Yango mona ka muta sombi voiture, akeko meka ngomba la liboso ke ça l'accident, akufi na kata voiture ya somba ki po ani. Bateau. Bateau zomona. Hey! Mwana mwesa bali asuise me liboso. Ake maternité, na ye, na mwana babikite. Bateau. Bateau bango. Alléluia. Alléluia. Au moins, on a ces classes licenciées. Na place à son musala sa famille est minerval. Babeti masata na marche à étudiant. Hey! Yango soko zui zemi na yo Yeba ngo kezana batebe bazako méditer zo zemi te. Mais soko zui yango bomba. Na ibimbisi moko na mai, na bite soko ibimbisi wana. Soka zana zemba makine zaka libanda. Ba makine zaka ka. Ezaka na kati tembisi soki mo fali soki nini. Ba makine zalaka ka. Siko papa nanga betela nga lisolo alobite azalaka mana zemi na ba makina kati. Mexi akolakisa ka bato. Ala kisa mungu sutana komi na zemi. Ala kisa mboto tana komi na zemi. Ala kisa betana komi na zemi. Siko kana kolakisa likoko kuti likoko azana kanda. Tanga baka na komi na zemi likoko kamata muku akoto. Wa! Ale zemi no se tikala. Batonyo so balinga lipamboli na oti. Yeba ko bomba secret na vie. Au moins na telemiao. Même ceux qui n'ont $1000 na poche, pourquoi yeba te hein? Pourquoi yeba songa moko na sani. Zala na secret. Pona bateau. Pona banani? Pasteur Jean-Marc Tangela biso 5. Tu dresses devant moi une table. Yoka, adressez dans nos tables. En face de mes adversaires. En face, ya bateau. Go. Tu oins d'huile. Ok. Avant banda kolia. Akamati mafuta. Apakoli nga pako misanga intouchable. Amen. Moto nzamba pakoli mafuta. Ataba saliba réunion à Boutou. Alléluia. Amen. D'accord. Bible lobby, ne touchez pas. Un oué, c'est celui qu'on a oué. On va s'opérer ma. Nzambe soka pambolio. A s'opérer mafuta. A ouendre yo. Pouanine. Et tout manio se ko ya. Écoute na mafuta. A sopi mafuta na mutuna yo. A sopeli yo mafuta po alobi on fasse ce qu'on a baliete banda tongo. Yozo lia.
baloba na munoko mboka na ngai bomongo yomba. Esengelo pakola mananu. Mama, kolukana no élévation te luka protection. Famille na bino eza famille ali sécurité hein. Ba collection be kapona moto. Moto. Yoka komo na ngona lingala. Tuku. Komo na yebela ngo yango wana. Tuku. Pona tuku. Ba ko kitsona sema beli. Mais Nzambe ya mawa ako persona no bozuité soka pakoli yote. C'est pour cela tu dois rester au pied de l'homme de Dieu pour être au d'huile. Lorsque Dieu te lèvera, aucune flèche ne t'atteindra. Amen. Protocole pesa nga verre. Pesa nga verre protocole. Bien aimé, Yoka, avant à servir les biloko à kolia, à pas kolia non mafuta. L'Éternel est ton berger. Longola makamba kubanga à partir ya lelo. Est-ce que ngana kubala? Mama yo bala te. Na kitoko ya yo. Webi so na l'église à la grâce hein. Na mona ngolo kwa ba église ya Bandal. Ba église à Bon Marché. Mais l'église a machine te. Yanga ba pete. Bino za église a makala te. Bino boza église a Gombe. Hey. Oyebi na ya la grâce mbala liboso. Na tamboli pe ti omona nga na otambola na zokota. Na luka motolongi mabe na mona te. Motolongi mabe na église ya kota te. Et j'ai compris. Oyaka elongi mabe. Ngolu à la grâce. Et sokola yo. Mukoloka okotika la grâce. Okosunona beauté na biso kana ba. Obimaka nengo yaka tika na beauté na biso. Soka obimi olongwe na sa protection. Allez, qui est l'ongi mabena elanda yo. Hey, église pambwa mayo bala te poani. Koso banga. Yango komi kondima motonyo so na kozanga discernement. Okomi kondima motonyo so koya na vina yo. Tala zala calme zala yo. Ko bange loko te. Oya malonga zoya. Oya kolongolo so na zoya. Oya ko pangsoma miso zoya. Zala calme. Tika ko ninga na. Telema bisiko yo telemi. Nzamba kwenzongo azo sala. Alobe azo lukelo matiti ya mobesu. Azo lukelo ma yakimia. Papa, tanga. Et ma coupe déborde. Ma coupe déborde. Et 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 ma coupe déborde. Hey! Hey! Omoni bato so ba servir mai na verre hein? Basala aboite. Ba servandeni. Kotika na nini? Na mwase? Kotika na mwase. Nzamba makambo na ti. Nzambe so zo servir na vifo au connaître ba débordement. Po ba yeba ke mama tanga fa asukisa mai awa. Nzamba sala ka boy. Omwende na tondi si boy. Soko ye na poison e kokota te po se tondi. Soko ye na mai ya mabe e kozwa place te. Po écouter déjà coupe ça débordé. En plus ça dit que ya fa na bato boy. Face à face na bato lokola ba oyo. Il va déborder ta coupe. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Nzamba pesa ka totalité. Nzamba pesa ka ndambuté. Nzamba pesa ka mai na moitié na verte. Nzamba soka servir yo il faut être débordé.
faut être débordé. Nzambe soka pesi yo. Il faut être débordé. Ma coupe déborde. Ba adversaire ba liete yozo lia. Ba melite yozo mela. Ba ko sala yo eloko te po déjà ma foot eza na mutu. Nzamba sopela ko déjà ma foot va faire déborder coupe na yo. Une personne au ouin, on ne le touche pas. Ne touchez pas à main au ouin. Celui que Dieu a au ouin, on ne le touche pas. Même à ça mwana na yo, ba simba kaiti. Eza na ba mama musu ya ndoki. Azo tombo la bilamba alakisi mwana. Puis azo bangana za ndoki te ozandoki. Tango zo tombo la mwana no bilamba yokuto leki alokaka na butu. Oleki na grade, yo leki na grade. Yo muto zo lokana moi en direct. Oleki ya butu abata maka. Yo zo bata mate. Otombo leli mwana bilamba. Mais lokola yeba si ba sopele mafuta na mutu. Bila keli mabe na yo kozongela yomoko. Olobi na nga menite. Eza na ba famille koma lokola ikembi. Ozo sala nyoso pona famille nani akondima. Nani akondima. Musala ko wangana. Eloko nyo sala kabiso. Eloko nyo sala. Ye mutu ana sala kabino eloko te yo so sala yeni. Yango nga na lobaka boy. Ona ko yiko sala na sali. Opena okokate. Yebi bela ba promesse je pense nzambe ti le oto zelaka. Soki nzambe tata na nga pesa nga bilaka na kokisa te bonga individu. Nga individu. Olobi na nga menite. Mobali mobimba. Kokisa ka posa mwesi na ote. Leko nyesta na senga na zwaka te. Openga na senga pa nzambe. Ese na zwa nyos. Même avec le quoi ça ko biso ke kuto ya 50 nzambe na na moni 10% na ngote. Na sola na évêque na biso alo bananga bibeni vision na ngai jet privé. Na bando tambola ba bona ko évangéliser. Jet privé. Yoka ba vision. O tala tatoyo ana kabaka tana na vision soko fandi peme na ye ako contaminer yo. Hey! Ngana senga nzambe loyer. Les 25, les 30 commis, les 2, les 3, les 4, les 5. Maman Lupango ya fingi. Na zongi na binzambe. Na sengo loyer. Nzambe kuta za milliardaire. Azanga mbongo te yemo kazo tout tato bilore l'argent. Ma part. Boza na lore l'argent ga serviteur na. Ba ofinga na nyonga $800. Boyoza na lore l'argent. Est-ce na pengwa? Na boya na nzambe? Na boya kokisa ba posa na ngate. Utramuta fanda pa na ye. Ngai na za wane pa Yesu. Akoksa te na kotika Yesu pona koma nani olobi na ngame na bien te kunyoko na ngana pesa promesse na kokisa te yoku tu promesse ozolizela na kabelo $100 ngasi kona zela ka ba million de pas pesa nga promesse depuis na bongo na mutema na 89 tilelo na zwa bilaka je te ferai la tête tilelo na zela kana koma tête oya pesio promesse za fidèle. Nabi oya pesio promesse za fidèle. Abina Sarah l'hôpital année prochaine na même époque okozwa zemi okobota mona mobali. Sarah seki. Tunanga pone asekaki. Abi o eza biloba lo bapo balie. Batondi basepeli. Surtout Abraham asaleli bango ezalika abomi ngombe mobimba. Balie bakomi biloba loba. Sarah zoloba. Mon Seigneur n'est plus capable. Nana babongo. Nana zolo babongo. Mon Seigneur n'est plus. Sarah là la kana Abraham mbetumo. Soka lobi n'est plus capable. Donc Sarah yebi. Ayebi. Sarah ayebi. Que mobali oyo capacité ya tobota mwana aza lobat aza soit éteint soit au le périmètre cellulaire nzamba lobi sarawane ayozelana la soke ngai na nzambe. La voix des hommes n'est pas la voix de Dieu. Les pensées des hommes ne sont pas les pensées de Dieu. Yokana biso lelo longola ko banga
kosilika te so moninga bali awa. Hein? Kosilika te. Kofinga pe voile na été. Talo alati. Eza yote? Asombaki talo ne pas lata. Soka zo bunda na tika ya bunda na biloko ne asombaki. Eza na bato ba fanda ka ba spécialiste a critiquer kalika monio. Sauf ka ye moko ba ko se critiquer te. Nzamba pambolo. Ya yo zoya. Malgré ba diversaire. Bako interdit nzamba pambolote. Malgré banguna bazo koma ebeli. Bako peksa nzamba sali kama linga sana vie na oti. Mais yo, ayez confiance en Dieu. Et ma coupe déborde en face de mes adversaires. Nzamba kotia ba adversaire na ba circonstances oyo. Yango ezana bato musu bako kufa te papa. Ils ne mourront pas. Ils seront les témoins vivants. Batikali ba témoin ya bomoi. Pourtant nzamba ko pambola yo ba memela pe ba kufa masolo ke motobino bundisaka motobo telemelaka totiki feti na ya munene biso na ke ba témoin suka to mona poto ya kopesa bino rapport. C'est la vision que le Seigneur a donnée à son serviteur, le évêque Joseph Mwezongo, de chercher et gagner pour lui les âmes perdues. Zamba pambola yo.